Metro Makengo television na Suisse ozoridi ukwa nkunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube television. Nono ndeni nga na mokate na mofona damino na fana bimati marabu kuna okiza na molai esenga fona renforce moko pa entre dans ezala na place na yo mpenza fale nabuta na ngata nabukola mabata to bantaba ke yo oh, donc oyokaka nsoni te ntango oza kovandisa mandefu lukula mizamba oza kozela ngai ngudi nde moto fwana ya kobanda kulukela yo ti ubeti tulu na mandefu na libumu zongi ale uye na tili yo fufu uke kubalula luketu lukula munoko ya bidon ale uzongi lisusu ngai susu nazwi biloko na peso te beze oza mama na ngai soki opesanga biloko esali oza bebe oza bebe bato oyo baza kotambola baza koluka mbongo baza kopesa baparent yo oleki bango na nini ndenge vwande oleki bango na nini so mama ngai na contribue te zwa nayaki na sako mambongi todamaka te oyaki na tomate oh. mbato kozwa na banza maluba nyonso oza koluba kozika moto te bana yo naza koluba na yo bato baza kobima baza kokende koluka mbongo yo oza kovwandisa kaka mandefu liboso ya ndako ondire motu moko bati yo wana talaka lupango ale tia mandefu yango nde eza kobima lokola munduki sekirite boni boyiko mokolo ya nani tala mwasi ozalaka kolinga kalawa sara ye wana ke kobala pastele abali ya buti aza kosala do na famille Metro Makengo television na Suisse ozoridi ukwa nkunga mimboti boni oza bien nalingi naloba nimero na nga wana oyo ya kala naosalela yango susu te na change nimero eh, koma kasi nimero ya sika 089 okoma 89 19 69 hein, 373 373 na suka hein. Eh, wana numero na ngai ya sika ouais biso nyonso toza bien D'accord, noko. D'accord. Wana na boso. Boso wana noko. Na noko na. Oh, elo na lekisa kendo wana noko. Boso wana noko. Nga na tuni kaka kata telefone wana. Eza na kasi papa, ngai nazonga epai na biso. Ha? Nazonga epai na biso. Mpo nini? Yo moko oyebi na nazonga epai na biso. Nakokoka na ngai susu te. Siko ngai nasali nini? Mpo ozonga epai na bino. Eloko nini ezopermettre yo tu es ma femme ata oza no mwana moke. Siko eloko nini ezopousse ozonga? Nasala makambo na ngai bien te, oliaka malamu te, olataka te, tobimaka te, nini yango kaka vraiment mama? Ngai nakokoka na ngai susu te. Mon bébé. Nalingi na nga te. Eh. Nazonga. Bino bobandelaka boye. Soki obandi ka biloko ntango mosusu ozwi mwana mwa moke na libanda kuna. Te bana na yo. Na biso ka bongo. Boni boye ko? Nga na okende papa. Oke epai na bino ndenge. Oke te. Yo oza mwasi na nga oke oke pourquoi? Pour quelle raison? Yebisaka. Ozoluka koloba yango mpe te. Loba. Yo moko oyebi pour quelle raison. Lobela nga ata na litoyi. Yo moko oyebi pour quelle raison wana. Nakokoka su vie te. Eh. Bandeko na ngai botala nano abi akoka vio te yanga nini nasala nini vraiment okoka vio te eloko sheri azela nano tozosolola ozalaka mwasi na donc olingi na mpena su te donc mpo na tata mokolo to ndenge bo tata mokolo azalaka na mwasi ya mwana moke te me naza tata mokolo fo nakita na niveau na nakita na niveau na yo soki oyokaka ngai te olingi ozonga nopa na bino moko sala sikoyo ndenge mais okoka no mpe makambo te nazonga epai na biso te pourquoi okoka no makambo te fo nazonga so makambo ozoluka yango makambo nazoyeba te soki te. Âge déjà ekei. Mais bien sûr. Makambo mosusu eza na osala yango te. Bamisisa mosusu ezosimba soki te, ezotelema te, bamisisa. C'est normal. Katani, katani. Otika wana kende. Eh, okende te. Bamisisa mosusu ezosala malamu te, oyoke wapi? Nalemi meme na kolia banzeta, mama, nalemi yango, bamakaso epai na epai. Tika kaka te, libere nga, nakende na ngai. Nga ntango nasolola na noko no Frank Ausoko, nasololaka na ye bien. Nasololi na grand frère na yo Papi Koyalo Bilamba, na mwasi na mama Shako Lumumba. Nasololi na bango, nasolola na tata mwasi na yo Mabe ya Bwanga, leki ya mama Marie Jeanne na Poto. Nasolola na ye, bango mo bandimaki ke oui, bala ye ka aza mwasi. Non papa, tika kobuka lokuta. Soki olingi libala ekufa, benga Mabe ya Bwanga kuna na bambili. Yebisa. Oyo ozosala nyonso, nayoki nyonso, makambo tosololi awa na ye, tindaka azobaka, alembi na ye, azokoka ti akende na ye. Nayoki nyonso, natelemi awa. Papa, ye eza mwana moke, luka oyo âge na yo omoniki kozala na l'aise, bovandi à l'aise, bosala makambo na bino très à l'aise. Ndenge ayebi so bien, azotonda te, aza l'aise te. Yokanga, nasololi na mama Marie Jeanne na Poto, grande sœur ya mama Beya Bwanga nayebi na Poto. Mama Beya aza na bambili awa. Bango bandimaki. Papa, koko bo bako mpe bakondima mwana moke boye na yo, ozomona mwana ozobala na tie. Nalobi bana moke mpe babalaka. À ton âge, papa. Kanga mbanga na yo. Yo olingi ye? Non, nalingi ye tie, mais ye boki neti babiso boye, mais quand même. Oza na mbongo? Respect. Oza na mbongo? Na mbongo tie, mais mipesa respect, papa. Nga naza na Architecte international Pierre Malongo, Pierre Malongo, yo monaka mwasi nete ndenge bazalaka mpe bakokana. Papa, babilo motu bokimaka yango, c'est pas bon. Mama, soki omona okoki te, kende na yo, oza libre, okende. Nakobeta pamba, nakobeta yo. Non, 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 papa. Nakobeta pamba. Oloba na nga olingi okende, oyaki kasi kosala nini? Ifale ofanda na ndako na bino. Soki ozoya konyokola nga papa, chaque jour nalobaka na mokoso oyo akutanga na kufi na tension, boni boye ko? Papa, okokufa na tension te, po yo mo moto olukaki yango. So omoni ke okufa na tension, libere, ekende. Ye te, c'est ma femme. Seke ngai nakobenga papa metro, nakobenga papa metro, nakoyebisa ye. Aza mwasi na ngai. Mama. Onibenga pwani? Oza na droit ya kokende na yo, kende na yo, mama. Yo mpe ozondima? Kende. On a perdu le dessin. Tika baso ete eza lokwa bakoto, papa. Mbongo fo ozopona. Mbongo ya agence ekauka, ekangama. 300. Merci. Lobi lelo tokoti nani te, lelo tokoti hotel Matonge. Combo combo ye na ngai, kende tiraki ndako, ndako, ndako. Ah. Oh, abengi tutu. Eh. Oh, ya nono. De Jubek. Ah. Nakomi ndako sikoyo, ngai nakorappeler yo mpo nazokende église. Ah. Ah. Nauti zwa code ya mwana, atindaki code yango, yatindaki. Eh. Passez-moi Hervé. Azeke, j'accepte. Ok. Ngai nalali moke. Wiki oza kuya nango makaya. Na mérité. Ah. Mutu oza kuya ya kutindika boye, ya kusansale, oza kuya nenji. Nani asansale? Wapi mbongo okendaki kokaba? Kota te, zonga boye. Mbongo wapi yango? Ah, mbongo sikoyo kosalela yango nini? Nga namona mbongo mpo batindi 500. Ngai mokili. Ntango ozwi yango ye. Nini 500? Mbongo nakamati yango 500 dollars. Ezalaki 500 te. Ezalaki 500. Makaya, zala malamu na makambo mwane. Bakobenga mpe 500. Pas combien? 200. Yo, ambale tobouche. Oseki wapi? Ezalaki 500. Makaya, wana wanatika na Nazokende oyo oza prière. kosala wana lingomba nini? Yo osambelaka mbongo balobi 500, oza kuya na 200. Yo ye l'église, ngai nasambelaka na mbuka ntima. Papa. Nake prière. Wasa eza wapi? Wasa eza wapi? Nake prière. Wasa eza wapi? Attention. Attention te. Wasa iza wapi makaya na solo ya masanga. Lukula masanga kindoki tata. Et puis makambo lupango na comprendre te. Lupango ezalaka wapi papa? Lupango oyo etongaka ezalaka wapi? La parcelle est là. Eza wapi? Esprit eza wapi? Nga mpe nakobeta mpe tout nata bamaso nde baosala mosala. Yo kanga monoko nakusubila yo nakufinga makambo ya soni. Ye kaka boye. Okusubila ye te okufinga mpe te. Luba pesa biso adresse. Ngai na TBC tukokokende mpo tutala lupango mwana. Mpo yo moko naza komona yo mpenza visi kuviola makambo ya mbongo. Mpo na nini makaya? Temisanga na Bakutelemisa. Nga otemiso te. Bakisa mbongo awa. Fo bakisa mbongo nga otemiso te. Moi-même je vais sur Makaya 300 ike wapi makaya? Makaya 300. Ah, Dieu nakusubila yo. Hey. Adepense yango déjà. Makaya. Ata toforce ekobima nango te. 300 eza wapi? Luba nanu 300 ozwa. Alobaki quand disait ça, atielaki ngai 30 dollars ya Ya alobi loko. 500. Atobenga yo sikoyo 500 dollars. Makaya 300 eza wapi? Tusalaka makambo Bamama na bino. Bamama na bino. Ya yo moko mpe Bamama. mama. Okata mopesa okata mbongo Makaya, bisa na loboko tika biloko oza kosala makaya zala tosepela kutu omoni kutu 200 ngo yango 200 mpe elingo ya pe te makaya mpona nini oza konyokona mwana boye ko Na se reposer, na se reposer. Ah. Tala oza koyeba mwana oyo tata oyo mpasi te lesansi kalisa oyo aza na Paris Pasi, eh. aza kotinda mbongo epai ya tata na ye abuti ye me tala lupango basombeli ye bongo yo mpenza azosala aza kosala mbongo aza Na kotindela se yo reposer. Ah, tia makele. Yo se repose ngai naza kofuye mbongo. Nalati kaliso te. Bongo mbongo ti wapi? Uti mbongo wapi? Luba nanga place oti mbongo. Si mama ino afungoli tileti yo omoni. Toi, TBC omoni ntango mama afungoli. Mbongo eza wapi? Omoni? Mama tika kobrutalize ye tosepela na tomoni mwa 200 elingo oya pe te totika ye ya problème te. Voilà, Mais biso mwana tona besoin te mayele. baplace lupango wana ezalaka. Voilà mwana mayele. Laisse-moi. Metro Makengo, télévision na Suisse. Ozoruru gwankunga mimboti. Imaseya trimwana. Eza mystique. Nga azalaki te nayi na voyage par rapport ya badescente nde nayebisaki okende nazali na déplacement tokende kopesa badon ya fondation Marie France Mangenzi. Marie France Mangenzi azalaka na Paris na mikili nde tozosala badon omoni na bala ba t-shirt oyo. Mais ntango nauti kuna na ye naokisa yango no pa nani pa Caprice Kenkani. Kenkani ayebisi nga keno yo okota libala. Natuna ba mère oyo okota libala. Nde omoni na moni naluka adresse na ye namona place ofandi. Leki na eza nini libala oyo bayebisi ngo okoti oya kotala bamama te kaka bongo kwani. Naosepela na nga yango te. Mobali yango aza tellement mokolo. Donc, il faut kuna azonga na ngai. Kasi balo naokoka ngo te. Bato baomona nga na nzela bazokamwaka komo nakota libala na tata mokolo, bato bazotala nga me bacamarade na nga bazoyimayima bazotonga nga na nsima, alinga mobala mokolo akota libala epa mobala mokolo. Donc yo moto olingaki yango na age na yo omitala te tala mani na nzoto oyo oza nango vraimen boye leki nango bokozwa motu moko ya bien mais yo nayebi te nayebi te bino ba basi eloko nini esalaka biso okoma kolela sikoyo fozonga bato bakoloba nini na ndako na quartier. Adonis, mais boza kokutana na ye mwana na ngai José rien. Eh, bon, jika te zwa kaka biloko wana kende kotika na Shikwanza. Eh, na parage ya Shikwanza wana kaka soki otiki otuni agence agence moko kaka etikala na Luanda wana Arsenal la gloire eh, ya Mayala soki otie wana ngai nakoki na njili na quartier de obe nake kozwa na na nani na, na kato mama tuza na ye obike mwana ndeko na biso na mwasi abala pastere mobali naza na États-Unis yeyo mobali asala Eh, boni mobali asala kuma bayende kombo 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 na ye bayende riki eh, mobali ya sare eh. Pasteur tibongo moni ba prière ya sare ezalaki ya liseki nzambe abongiselaki ye nzila ekanti ntango aza kosambela wana boza koluba nde fo abala pasi te abala mpe pasi te. Eh, Bango mbongo. Bango ba muta mbongo mais Nzambe alobi muta mbongo ya mutu ya tina likolo na lolo eza pasteur. Eric Bayende wana. Ndenge mpe baza wana baza kokangana na pasteur Zazi Kalisa. Zazi Kalisa ye abaya. Ye mpe aza kuna na poto kaka na Paris. Mais baza kosala na babele kosolola kotinda bakolo. Bonjour. Yo napekisa bato ya bapriere baya kosambela ba pourquoi trop c'est trop. Yo berger. Non, non, non. Nga aza camarade ya Justin. Eh, papa, pardon. Boni. Bien papa. Yo bwanda, oyo akoma na maluku yo. Non, non, non. Nga tozalaki kuna na Luanda. Oh. Kumwita ubose. Bana lubala ngai. Tabo wana. Kumwita. Non, a bien, en tout cas, ba, aza bien. Zila, zila, chéri, telema nanu. Ndenge nakuta azosala ndenge namoni yo mbala moko naza komona azosala po azosala ndenge aza wana pele fille na ngai Eh, ndenge namoni yo Aza beau garçon. Beau garçon eza likambo te ndenge namoni yo libandi ye mpe libandi Namoni Josal wana. Ah non. Mwana moko bien. Boni eh, sikwanza na bapalanka nyonso eza bien nyonso eza sapu nga nalongwaki nalongwaki avant-hier nakomaki lobi Oh, baba ndako bazofandaka na bakita kosi yo camarade nafanda na bakita kosi yo oui ah. nde alobaki na nga sala tu okoma pa papa okuta na bamama osola na bango boni bino boza bien Toza bien. Mais nakoye biso bongo nakopesa eloko moko memela nga kongwa te c'est ba c'est 8 ndenge nini zosala pasoka fwana na kinshasa Josala wandalingaki akuma pede Josala aza bien. wana na nsima lokola mwasi ye nde eloko babebisila ye nango nsima toza kosolola makaya azwi yo moko te Ah. Bon papa eloko nyonso atinda ngai naya awa ezali ke abi misala nyonso bande kosala mpo na lupangu na ye lupangu eza nango lupangu eza yango nango atindaki ngai naya awa nakende namona yango namona yango mpo natala niveau ya misala oyo Za bafoto wana za bafoto wana eza na te alobaki bafoto te alobaki bafoto te alobaki na ngai mpe na yo okende papa akende na yo ti esika parcelle ezali et puis otala mpe misala na ye ndenge nini ndenge misala ezosalama Ah, okende omona parcelle parce que mais lelo sikoyo ngai naza na tia te te ata lelo te ata lobi problème eza te papa ngai naza déjà wana lobi nakokubela donc nayebi kaka ne fiske mpo boyebake naza déjà awa ozomona parce que aza ami moko bien tozalaka ne wana tosala ne mpe place moko alors ngai aza na mwa congé toza na mwa problème moko na famille yango nayaki ye pabi aloko ozoke Kinshasa sala tokuta na mpo nini ye dimanche te dimanche te problème eza te papa problème eza te yoza papa na ngai ne fiske ozala nde libre comme ça omemi nga ti esika parcelle ezali dimanche mpe ozala mwa malamu hémorroïde ekobima ngai dimanche bo mama ayebi kuna te ye ayebi te eza makambo ya bana mibali ya bana basi te esika babanda na esika bakomina nayebi te TBC aza wapi? na ye mpe ayebi te nani omona te kasi makambo akomwa tbc tbc aza te TBC TBC azani kaka TBC soki akoti toilette nayebaka te soki akangaka mitiopo na fionaka yango boyisa te TBC TBC donc papa bon esali boye tosala boye papa tosala boye TBC wa papa bondia ye aza bondia ye aza bondia camarade ya josar Ah, Grand frère, aza bien. Oza bien? Très bien. Ye mpe aza bien okoli nani tbc abandaka basalaka bafoto fale ye mpe akende lwanda me ngai naboyaki po soki akende okoma ne kuka na kuka bamatambela donc déjà azokola bandukulala na faut déjà luka vie na ye aza mwana mobali ozomona bon eloko nga nayelaki te pesi ezali ke josambe atindaki nga fo namona parcelle lupa oyo ya somba et puis na bambongo papa atindaka Non, misala nyonso esalamaka nango. fo namona évolution ndenge makambo Esalamaka. ezosalama Nakotindele na WhatsApp. yango abai na nga luka nasala tuna ya awa Nakuta na papa, papa de la sanga esika yango. Kutana tukutani na biso. Ti lelo biso toyebaka place parcelle eza te. Parce que nga naza mwana mobali. Kanga nde munoku. Oza mwana mobali, oza fainéant. Aza mwana mobali aza fainéant. Papa, azoloba ma. Alungwa kende na toilette. Aza leki ya Joseph. Alongwa longoli kutu salite. Kaka kutu makambo ya lupango fo ye nde moto atelemela yo te bimaka na mpwasa Mama, likambo te. Yo mpe lungwa eza makambo bana mibali. Bulongwa eza makambo bana mibali. Ah, busolola na ye. Oh, papa. Busolola na ye. Busolola na ye. Et puis yo yera na ye pourquoi? Faut ozala ye akende église. Papa. Non, on accepte te. Ozosika. Comment est embauché? Oza papa na ngai yaka. Yaka ko. Peut-être na na sika. Okozwa te. Eh, taboza yo. Yo moko mitala na mandefu ya pembe oza nango mwana wa mokie opi epuis ozwi ye okosi na ndako ovandisa na ndako oza no alaise natuni ye ntango ayaki epai na ngai ngai nabengaki ye tokutani na nzela tolingani ayebisi batata mwasi na ye bamabe ya bwanga bamama marisani bwanga ayebisi bango nyonso famille na bango bosikoyo yanga nini mais esimbi te papa esimbi te papa mama esimbi te sefora ngano esimbi te tellement vérité oseka nazoseka te sefora pota zwa biloko mama nga na mikitisa na niveau na yo nakolinga yo te nakomodi bana babino yo papa ozoloba nini ozoloba nini bobino bomodi bana bato eza babino telema kota ndele yo telema zwa biloko papa papa ta papa ozoloba nini ozoloba nini na simba papa papa C'est mon fils à moi. Papa na kende zwa biloko bima papa na biso mwana biso leki na ngai biloko te bima nini otandi okomisi leki na ngai tandi okomisi boni yo mpe alukaki yango alukaki yango po ani yoyaka yoyaka okoka makambo te mwana moke ozwi omoni makambo yango omoni makambo yango Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti imateya nameli oyo Macron Macron nakomela Macron mama azali papa mpe azali oh papa aza na priere oza na kini ya susa nani mama ye abina azali azali kaka koto nakwela biso na pota mpango te kende kokamata ye makaya ya mwana ye ubeli alo sosani ye papa azali awa aza komela na ye moto aza na ye bien kota mama kota tata kota mwana na ngai namona kale isengwe mama isengwe nini nakoza kobongisa milangi boye kele mokende koyamba mwana Bokilo Mama Bokilo mundeli Bokilo soki mundeli Papa meli trop de banda Bokilo Suzanne nazobela na meli te mwana oyo akobomisa ngai nazobela na meli te banda ntongo papa no na biso na boni. Mwana oyo akobumisa ngai sosali na mama na ye. TBC. Chérie, papa azobela ko? Fanda. Eh, aza kobela te. Banda banda kitongo komela masanga wana ye moto aza Deuxième, oh, deuxième casier. Nazobela. Nazobela. Nameli te nazobela. Aza kobela te. Kabesa tadwe. Kabesa tadwe mutu pasi. Na libumu. Naboyi makasi TBC. Naboyi makasi boye. Ebarika tadwe. Non non non. Memanga na l'hôpital. Memanga na l'hôpital. Ngai mwana no na ye. Memanga na l'hôpital. Nayebi ba. Nakokutelema te. Nakokoka te nakobela. Azobela na ye te. Batielaka nga poison. Yalobi azobela bino bozo Lumba monoko na ye. Ozokasola masanga te. Est-ce que bango soki papa azobela bakoyeba te papa Batielaki ngai poison namelaki ye namona papa na nga na mama na nga nakokuta papa na nga alali na mabele mon cher ozomona normal. Nga moto nakuti oyo tata na bino oyo leki na yo. Milangi wana ye moto aza komela ngo ntango kaka ubengi ulobi ukomi na polta akiti na kiti nde omoni boye aza maladi. Oyebisanga so na miso ya mwasi na nga boye kote Nazobela. na nga. C'est quoi ça? Ye kutuka maladi azalaki awa batelemisa ye na kiti Ça va? wana kwiti. Ok. Yende kovanda. Maman, merci. Mon cher. Ah, papa, ça la cuite. Tu vas souder. Kwiti te nazobela Josal. Non, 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 non. Nazobela. Non, non, il y a un mwasi na solo na papa na papa na na kuti. Okosola biso te mama azali. Naza d'accord na mote? Zala d'accord na ngai. Mon cher, zala d'accord. fa. Te biso tozali te. Tokei. Maman, limbisanga na mwana. Tokoya. TBC. Tokoya mama. TBC. Non, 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 Jimmy. Maman ayebi nga so na siliki na silika na. Wapi TBC? Ngai yeyo TBC yeyo. Sosal, osombelanga énergie malti namela nazobela. Énergie malti. Ameli trop asenga énergie. Soki na comprendre que papa excuse mais mon frère Sombelanga énergie. situation ofokolandela Énergie faut kolandela yaya. TBC. Nayebi te soki malaria Tata fanda na. Ça va fanda na ba na osomela. Nasuba. Fanda na nous. Nasuba. Makai. Nasuba. Makai. Mingi te nazobela. Makai. Mwana ye mpenza okokuyamba mwana te mwana kuti ya buzoba. Lesi mwana. Mokolo nga nayeba mpo ozoyebisanga so na miso ya mwasi na nga papa. Nazobela nayambi ye. Tala sola. Tala sola masanga. Ozomona sikoyo moto azobela. Tala tala. Eh, tala bokelo bokelo ye. Nasuba na. Tusi zawa. Fandisa ye nano wana, fandisa ye na kiti. azobanga suba Afandisa na kiti wana kuti mpe ozosala. Nasuba. papa fandaka C'est quoi ça? Miza, miza. Nakende mosusu. Tata, Miza. sikoyo okoyoka nga te. Soni, soni, nazokobela. Mama. Nasuba. Natinaki camarade nanga teleli nani prince aya mpona makambo azali na ngola azotina ngolo asombelanga lopango ninga na nga aya deja bien afana kisasa nayebisi ye leka mpa bamama otalelanga lopango tata na nga asombeli nga asomba obi asomba te. Donc mpona wana kutu ozela kaka ye moko aloba mpo nayebi te ata se te namona te ata lupangu namona te nayebi te soko ndenge kino moto amona ye mpo ayebi mwana mobali. Namona nga lupangu te. Donc ebele mbongo natinaka kozwaka mbongo te komona lupango te. Tomona mpe mbongo te. Otina pa papa. Nga mwana na bino nazonyokama na ngola ngola se ebeba. Otina mpo pa nani? Tala botuna ye ayebisa. Mon frère, Botuna ye. situation oyo mokolo na yaki awa même papa François yambaki ezalaki bien te. Nayebi biso asombi atelisanga na kiti comme si asomba parcelle te. Bon, komona nayebi te po soki moto asomba eloko quand même akomema oki esika eloko eza. Ebele mbongo nga natindatinda. Lokola okuti ye boye. Ok, c'est bon. Mon cher, ah, papa, ça n'a pas ça. Comme ça, ah, tokozonga tosolo. Wana ata lobi. Ata lobi te, wana mais c'est pas bien. Tala, chérie, tikela mama te. Toke prince. Bon, TBC. Tokei. Olobaka mingi. Sama Mundai leki na ngai, Trésor Kama leki na ngai. Bana ya eza mama ndako. Tala ndenge ezali, tala umisu. Aza mwana na ngai. Awuti awa. Bongo soki nakotaki ye. boye ya na sens te. Mpe tozala ye na mwasi mpo alakisa biso mwasi ale yo na bakwiti. Nani ameli macro? Nani ameli macro? Yo nde omeli macro. Yo jahan. Nani ameli macro? Soni. Ah bon, ah bon, bravo. C'est ça. Moni yango zela napusana pembeni, omoni tata. Papa, eza malaria cérébrale osala. Malaria cérébrale ya masanga. Naza koyeba makambo na kosala te. Oza koyeba oyo oza koloba. Mama, s'il vous plaît. Tata, nga mwana no nake Angola, nasali 25 ans na Angola. Angola ezalaka su te ndenge kala. Nazozwa mbongo na ngai ya pasi, nazotinda. Ozozwa mbongo mpo osombela ngai lupango, lupango etikali komona te. Napesi mwasi na ngai raison. Ntango nazwi mbongo na ngai natinda patata bi ya Josar, pesa ngai napesa bandeko na ngai basombela lupango, naboya. Sokomoni napesi mwasi na ngai raison. Mama, s'il vous plaît. Akoma kozwa basi ya bana mikie na paka Juma azwa ngari moko asomba bisika wana mpo ana kovwanda na basi. Ndenge aza wana aza na ye na iloko te na mokono, soki oke na mokono basi nyonso ya mokono wana ya ye. Ntango mosusu okomona poso mobimba aza nde na mokono wana, amonanaka kutu te ata munani mwana ya mwana ya moninga na ye. Kuna mama na bino nde moto asali. Tata, koyebisaka eloko te. Mwana ya moninga na ye Simba Louis na Hollande atindaki mpe mbongo na ye imonana te. Orke na Angola, Angola ekoma, mama, Angola ekoma, ofandi kuna osalaka so eloko te. Bamama okoma okuta na Kisasa ezwa na Angola. Bana Angola ebele kuna, bato akimi bazotinda bango bambongo. Nga nazwi mbongo natindi, tata onéglige nga mbongo, olingaka basi na yo mike mike. Angolais kuma ya su neti ya kala te. Eza neti ya kala su te. Papa, vraiment mwana nyonso azosunga bino, aotina mbongo liboso ele misala azopesa bino. Sikoyo nyonso toza koloba awa eza ntina te. Tuna ye lupango eza wapi. Eza wapi? Nyonso kolobi awa ekoti ata na matoi na nga te, esalinga mpasi makasi. Oyo nakanisi mbongo nga na batielaki yo ya tosala eloko emonani te na kati ya kisasa oyo. Mbongo ya mpasi, naokota basamba, naomata kuna koluka mbongo, naokota mabula jama nga mwa mwasi etosa. Pardon, mbongo na nga efo ezonga nakie. Sikoyo nyonso yo moto yango zili ezela nini? Zili nyonso ye ye moto ayaki awa bobuma ngai, buma ngai, buma ngai. Yo moto yaki awa oke koluba na ye. Metro Makengo télévision na Suisse ozoridu gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti.